Bokangi maloba ni bokatela mutu na mutu parti na ye. Botindela ye. Botindela ye. Awa na sur même mama Sila ana ba parti na ye. Faut batindela ye. Sœur na nga Sila. Bokata ba côté na ye eza mo ebele. Botindeli ye. Bokati kota ye c'est dépend na ma botindeli. Botindeli ye kota Mida. Kota Mida botindeli. Bobosana tendresse te pardon. Bokatela pe tendresse mutu na nga botindela. Ye pe mutu osola na ye boye. Ajouaka na ye pa Bellevue, ajouaka na ye pa Sila. Mais soki boza wana botonga Sila, ye akozwa ye alobaka ke nga na nanga place. Invité du jour na nga tonton Yams oyo lelo ba mituna eza ebele vraiment en tout cas émission loba vérité bobanga te bozala kimia mituna eza ebele awa bonjour tonton Yams. Bonjour na bandeko tout baotala biso. Je vous invite tous de s'abonner chez Yams Yam officiel. Merci beaucoup na Bianca. Ces derniers temps, ça a na biso en tout cas. Mais ces derniers jours, on a remarqué qu'elle ne travaille pas. Apparemment, il y a un mois pour moi technique. Esingaki yo nde fosunga esala effort botanga ofuta te c'est la famille, famille libota, famille libota toyaka bongo. Merci beaucoup na bandeko tout baotala biso. Ngai oyo bango baobengaka, moi j'aime pas c'est renommé ou bien bomipesa bakombo, mais bango baobengaka chouchou ya famille libota. Merci na bandeko tout baotala biso. Namoni mpe ndeko mwa famille libota abi oyo eza tonton na biso. Voilà. En tout cas, soki bamoni nga na TV, bazalaka vraiment na souci ya kotala et puis ya koyeba na koloba nini. En tout cas, ces derniers temps nakomi mwa na besoin soki te tosala émission, tosambela. Tika boye. Nakomi mwa bongo moni mikolo oyo, surtout ya bafamille libota. Bakombe eleki makasi. Tosambela, soki tokosambela. Non. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous te disons merci. Conduis-nous. Commence avec nous comme Alpha, achemine avec nous comme Emmanuel et finis avec nous comme Omega. Nous recommandons ces temps précieux entre tes saintes mains. Loba, po biso nde toyoka. Et puis, bimisa oyo ekoédifie bana na yo. Sunga ndeko na nga mwasi Bellevue. Bandeko tu baolinga baattaquer ye bakutana na yo. Zala liboso lokola bouclier na ye, mpe zala na nsima na ye lokola garde corps na ye. Et puis zala pembeni lokola ba garde corps na ye, mabe ezwa ye te. Au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Voilà. Merci beaucoup na bandeko. Prière oyo elobi ebele, eza moke mais eza profond. Bah oui, oyebi oyebi makambo oyo ya ba famille libota eza bakuku au départ ezalaki na vent mosusu. Aussitôt pasteur de la foi, homme de Dieu, s'est décidé à koloba ke il faut nabenga bandeko baya. Homme de Dieu azwi message wana na Italie, aye Kinshasa, abengisi bacomédien po apesa bango message wana. Alobi ndenge ezokende eke mabe, biso bato tolobaka na bakombo ya bandeko wana, tominimizaki yango au départ. Kaka ndenge ya pasteur de la foi, peut-être aka na posa ayokanisa bango. Ayokanisa bango, voilà. Or lelo mona koenregistre bino oyo atindela yango bato asila to bato ya Bellevue oyo epelisaka moto. Ocomprendre? Donc lelo vrai aza te. Yango wana tosambelaka, tosengaka Nzambe merci abatela biso. Bato nyonso babata mabe pembeni na biso baza vrai te, bazala mosika na biso. Amen. Soit so balingi baexpose biso, Nzambe aépargne biso na baexposition na bango. C'est ça. En tout cas, merci beaucoup. Derrière, mon cher. Chouchou ya famille libota. Earrivaki ndenge nini lelo opesa position boye? Parce que bato ebele bazokondane bato bapesa baposition. Non, mais moi, Je dirais d'ailleurs au départ, bato to bakozala lese, balimbisa mpona mwana Nzambe. Bato bakozala choqué, balimbisa. Des fois makambo tolobaka, toshokaka kaka bato. Pourquoi? Parce que chacun de nous azwaka part na ye. Moto na moto wana, part ne azozela nde navandi boye. Nayebisi yo, bato baza baozela bapart na bango. Si si, et puis mikolo oyo, si tu as remarqué, j'ai fait presque une semaine, bamama kutu baobenga nga. Mama, papa, ndenge ozoleka te, tala kuna batongaki. Tala ko basalaki boye. Mutu boye alekaki place boye. Alobi boye. Baozela nga naloba. Ndenge mpe na ye, mutu moko alobi makambo, nazo ye kotuna. C'est ça. Yango nayebi so na babi natonaka to na tadi jemima mamu moluba, nayebisa bango atuka bolimbisanga. C'est dire on est en tourné na te po nga alobaka peut-être mabe, makambo mosusu oyo nakoloba, en fait nalobaka. Te, oloba mabe. Nde véridique. Te, oloba mabe te, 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 te. Mutu akozwa mabe seke eza mutu oyo ayina yo. Donc nazalaka tellement véridique, alors je vais pas léser certaines personnes. Essaye bango, c'est dire on est en tournée, je fais presque une semaine à tourner. Si, même si. Na chaîne nanga moko nando tourner. Omoni lelo lokola nga na yo tofixa trop. Tofixa trop, tobanda na politique ti lelo. Donc touti mosika mpo tozala lesu na plateau moko. Donc bandeko tu bakozala lese, balimbisanga. Je salue toute la famille libota, ntina écriture congolaise et Bellevue Kandi. Bango babengaka ekombo ya la patron na biso, toyebaka yango te. Bango Banaye babengaka? Bacomédien oyo lelo bakoma contre ye. Basere na biso. Donc ezalaka famille libota moto ebenga ye? Te, famille libota ye après. Eye après. Donc bango déjà babengaka ye? La patronne. La patronne, ok. Babengaka ye cime blanche. Bango bacomédien oyo loba contre Bellevue, babenga Bellevue cime blanche ya théâtre. C'est-à-dire, tu sais, quand on parle, tu sais la signification des cimes blanches, na manière on a comprendre ezali. Oyebi cime oyo eza ya oyo toza nango déjà esali 10 ans. C'est-à-dire kozala mpe etondi. Etondi banimero. Place mosusu. Voilà. Soit eza mpe cime oyo eza na bamessage ebele, cime ekomi saturé. Ekomi saturé. Ok, so ntango tokomaka na cime blanche, aloko tosali mise en jour ya cime. Mise en jour ya cime eye ya sika. Eye ya sika, eye eloko te na kati. Bando tyango makala. Bato ya théâtre babenga sikoyo Bellevue moto ya sika théâtre oyo aye. Oyebi nkombo monene boye. Ocomprendre? Bango babenga ye cime blanche. Oyebi théâtre lelo eza mwa mpasi, mais à chaque fois nalobaka bamare ntango makambo oyo bandeki koleka. Obike lelo sikoyo namoni ondike tokomaki mwa bien, c'est-à-dire kimi ekotaki. Kimi ekotaki. Ya bato oyo baza kovivre na bainsulte. Quelqu'un qui mange, il fait nourrir ses enfants, sa famille, son foyer. Payer même la maison. Voilà, même ses factures ya régie des eaux, abonnement, makambo tu wana na mbongo ya bainsulte. C'est-à-dire po azwa mbongo wana mwa 200 to 300 dollars, il doit passer à la télé pour insulter certaines personnes, gagner certaines pécunia pour arriver à kofuta ba besoin na ye. Eya mabe te, parce que eza na bato oyo bayibaka mpe mpo alesa foyer. Eya mabe te, mais mabe eza nde epai ya yo moto na bato oyo baodépendre na yo. Yango omoni place moko nalobaka: avant de faire du mal à quelqu'un, pensez aussi à ce qui est dépendant de lui. Bato ebele baokanisa ngo te. Obomisa ntango ozoluka osala motu mo mabe, oyebi bato bana ebele, bato bana na nsima na ye te. Ocomprendre? Ntango yo olinga peut-être olobaka ke fo nafinga koto oyo koya kosala critique sur le plan artistique, on ne refuse pas. On ne refuse pas et c'est normal, on encourage. Mais quand tu viens à la télé, tu fais des sorties médiatiques pour insulter quelqu'un, toucher même à sa vie privée, aller plus loin, même si la vie, sa vie conjugale, esika nga nakomaka mwa nzoto malili, donc bato baobanga so makambo te. Voilà. Parce que ntango na ye na ye okutana na bacalcitron wana, passez moi le terme, en tout cas c'est un gros mot. Olobi gros mot wana, olobi yango mot français. C'est un gros mot. Quand je suis venu à la télé, j'ai trouvé des personnes, des calcitrons. Calcitron. Calcitrons. Cela veut dire? Attends. J'ai trouvé des personnes comme des calcitrons. J'ai trouvé des personnes qui vivent à l'insulte, qui fait nourrir ses enfants à l'insulte, qui s'habillent à l'insulte, passer à la télé pour insulter certaines personnes au bango, babengaka bacime blanche, tant baza na ba problème, passer à la télé. Directement, je me suis dit, non, non, je dois me méfier de tout le monde sauf personne. Soki moto lelo abimisa 1300 dollars, yo violé journaliste, aye na cachot, place batiaka yo na boloko, abimisi 1300 dollars, abimisi yo na cachot. Allez, après un temps, vu que tu es un calcitron, oyebi calcitron eza nini? Otuna yango. Calcitron wana? Calcitron, en fait, eza gros mot ya omoni. Nakoloba bango nini? Lingala mpe mwa pasi. Naolobela français nango mosu ape. Bon, omoni eloko oyo esili, esili, esili. Esili. Nyonso vraiment, voilà, nde tobenga yango siko bacalcitron, naluki yango na français. Donc bato wana basili, bado basila, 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 do basili. Napesi exemple moko. Totiaka mai ya ti na moto, totie ti oyo ezalaka mwa poussière. Mai ya ti etoki, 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 etoki ti mai esili. Mai esili. Poussière ati. Poussière ati. Si poussière ati sikoyo etikali na mai mpe komokauka, ti wana poussière ati ezongi. Ezongi poussière. Yango nde calcitron. Donc bato wana baza bongo. Voilà, c'est-à-dire moto moko boye aza na baproblème na famille moko boye parce que aviolaki mwana bango ya journaliste. Ndeko na yo te, famille na yo te, abi ah te, aza ndeko na biso, akoki makala te, ayabimisi 1300 $, babimisi na makala. Mais demain tu te permets de passer à la télé pour lobaka asalelangi eloko te. Moto apesaki 1300 $ wana, ocréer personne imaginaire no moko boye kaka mpo oluka obimisa moto wana mabe. Yango wana epesaki yo mwa rage wana oya? Non, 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 pas seulement rage wana, mais ntango namoni su ndeko moko boye azali na problème ya kobala, aoki kobala mwasi na ye oyo aoki kobala na, il n'a pas assez de moyens. Aye na bureau wana na kandakanda, ma sœur, machin, machin, akumisi ya ndenge akumisa ye. Ndeko azwi 1000 $, apesi ye. Oyo balobaka ayaka na baga pamba, mbongo, mbongo ya libala ezalaka te. Wana nani wana? J'arrive, j'arrive. Ndeko mosusu azolinga akende poto wana, mbongo ya billet te. Aye brusque koluka moto ya bato, aza kaka moto neti biso boye. Biso tuta bata théâtre, toyebi nde théâtre ya pasi boye. Brusque babimisi 800 $, bapesi, babi bakisa soki 100 $, soki 1000 $ kosomba billet. Mokoyoka bato wana lobi baoleka na TV, bafingaka Bellevie. Esa pasi. Oyoka moto Fashi aleki na TV, afinga Bellevie. Oyoka moto Zuma aleki na TV, afinga Bellevie. Oyoka bato baleki na TV, baofinga Bellevie. Ça fait très mal. C'est à ce moment là naya koloba, mais ah, comment bandeko oyo bazwi chance quand même ya Bellevie abengi bango na théâtre na bango? Personnellement, baye kojouer te. Tika boye. Mais Bellevie azwi chance, abengi bango baleka na théâtre na ye oyo etalamaka. Malgré baleki kuna na bathéâtre mosusu, soki nga nabengi yo na otya 20 $ to 30 $, nayebi koya motu na nga. Bellevie n'a pas assez le temps ya kocalculer ke oyo motu na nga te. Soki oyaki kojouer tableau moko, amisi na 100 $ na yo. Il faut ke na sango ke na ke moto ayambaki ngai ye. Et puis fin de compte, amisi 10 $ ya transport, or mi 100 $ apesi yo. Mais ntango oyo alobi na théâtre na nga, nalingi elongi oyo te parce que aderutaka série moko boye na nkombo na nga. Yo foleka na TV wana, ofinga ye. C'est à ce moment là nalobaki non, faut na arrêter hémorragie. Nde nayaka kosala première sortie médiatique na nga pour défendre la sœur, parce que moi je défends les femmes. Je suis contre les enfants. Ozodéfendre na Bellevie te, mais mwasi. Mais ça s'est passé comme ça même na Eliane. Eliane na pasteur Moïse. Combien de fois j'ai été tenté à balever nga, ba enlever nga, ba accident na sala, machin machin, parce que je défendais la femme. Peu importe ma bêtise na sali, mais la femme, c'est la valeur. Voilà. La femme, c'est la gardienne du foyer. C'est-à-dire, obimi na tongo, 5 heures, tu rentres à minuit 30, à 1 heure du matin, okuta bana baliaki, ba oyo olala balali, ba oyo basala boso ba 9 10, okuta bango nyonso na tongo, baso lobi toliaki bien. Mais yo obimaki na tongo, bana na éducation wana ezodépendre na yo te. Dépendre na mwasi. Ocomprendre? À ce moment là, sikoyo nga azalaka très colérique na bato bamaltraitaka basi. Je suis contre. Moi, je défends que des femmes. Soki mwasi aza na mabe, na osala baanalyse sur le plan normal, je critique et puis j'avance. En tout cas, to comprendre. Comprendre, il fallait mosusu ya famille libota bakoma kobenganga chouchou, machin machin. Bon, osepela nde na mosusu babizala conseiller mama na biso Bellevie. Je refuse pas, mais tant peut-être ya mama na biso Bellevie na ngai mosusu esimba te. Voilà. Ya tournaka du lundi au lundi, donc apemaka ya dimanche. Tala, na 3 mois asali 12 films. Imaginez. 14, hein? 14, merci Bianca. Na 3 mois. Na 3 mois déjà sur le 14. Yo industrie cinéma otonino. C'est trop. Siko oyo ozala obligé ozalaka place ya aza aire nyonso na batournage oyo accompagnaka ye. Siko bamisala na biso oyo yavi, bamisala oyo tolinga yango su makasi, presse oyo tosala oyo, siko na ocalculer yango. Omoni, même kozonga théâtre ezanga mpasi, parce que na ocalculer fenaki ozongelanga barépétition pa président Bobo, na ocalculaka nazongelaka rêve nayaka awa, nakoka nanga te. Okabola waka, yo oza professionnel, yo oza professionnel, okabola waka. Tournage soki tournage na jour moko na tourner mission. Otourner mission te. Mabe. Donc nakoma olinga tellement boulot ngo fort. Yango omoni sikoyo epermettre nga naza vraiment sur na théâtre. Yango nalingaka na TV na Je dirais pas na démarraka, mais na recadraka bandeko wana. Après wana, nasi omonaki kimia ekotaki na mboka. Il y a pas eu de Malgré mpe kokanela ekomaki, so tokutani na nzela, tokobeta yo. Bianka koto bakaneli ye. Bianka alobi te, bokende kobunda na tonton Yams, ngai te, ngai na mwa mwasi. Depuis basortie médiatique wana ebandaki ti place nini olobai babi bakaneli nga, ata motu moko aza. C'est normal quand un homme se dit au fond, ebima na monoko na ye ke nakaneli mwa mwasi, c'est n'importe quoi. Il y a pas trop longtemps, fille moko akute kodémarre nga na TV awa, afingi nga naza salité, garçon moko boye. Wana nani wana? Kilo nani ya Gola. Ah, nalobaki yango clair na TV na bi, ah, ya Gola lokola alobi na nga na garçon moko ya likolo kilo, naza zozo, naza mal éduqué, nakaneli ye te. Mais jour na kokutana na ye, na oyebisa ye kaka ya Gola éduqué nga, nakokangisa ye te. Eloko te. Donc éducation ya bebisi sikoyo, oyo ayebi kozala yango te, apesa o place alalaka, tokolala na ye pendant une semaine. Tika boye, place alalaka bolala na ye, mais azala mobali ne, bokolala bakabola wana mobali na ye. Mobali ne balinga bacomprendre que on a touché là où on ne pourrait pas nous toucher jamais dans la vie. Amuta makambo makasi, place akolala. Nayebi so na ngai nalala na ye ata pendant un mois. Donc soki, donc ye alinga comprendre make nazwi problème, ye alingaki ofunda nga. Soki ntango alingaki ofunda nga, ndenge na ngai nayebisa sikoyo na leta, ye afingi ngai na télévision, naza mal éduqué, donc eza kofinga baparent na ngai indirect. oui oui si si Mais naboyi na nga kofunda ye. Leta, bokabola likambo na biso te, botika biso tosilisa ngo. Aéduquer kaka, c'est bon. Aéduquer kaka sikoyo na sentiment que éducation ezongi, tokabwani kaka sikoyo, parce que eza eloko elingi ezali pasi. Donc tinga tovanda na biso, tinga tovanda ata ba 3 semaines. Donc na toilette na ye, kosukola na ye, kolata bilamba na ye, na chambre na mobali na ye. Donc alinga mona make na touche place moko oyo na otikala so jamais kotouche. Voilà, en tout cas tocomprendre yango. Merci beaucoup bato boolanda biso. Naye okotela likambo oyo lisusu, toleka yango mwa vite fait. Matanga Mira Yesu, ozalaki? Non, nazalaki te. Nazalaki juste jour avec mortuaire, vite fait, parce que ya Mireille, c'est une sœur que j'ai connue moi personnellement. Nayebaki ye, nayebaki ye personnellement lokola fanatique, epai ya fanatique, epai ya artiste. Nde place nayebaka ya Mireille. Mais nalingaki te na nakende matanga na ye jour moko na bacomédien, parce que omoni biso, nga naza na baqualité na nga gérer, je supporte pas de bêtises. En tout cas, je te dis, ça passe pas et ça passe pas. Et puis naza bajaka bato, nazala hypocrite te ke namoni yo wana problème na nga, nakokende obosoka te, naoyebisa yo clair, ata na ndenge ya buzoba, ata na ndenge ya so, l'essentiel ezali nalobaki quand même et puis je passe vite fait. Mais toye kodécouvrir bamimbongo mo ebimi na bavideo makasi, bavideo makasi ya komona la patron na Bellevie ndenge atemaki na matanga. Et puis ngai nazalaki na video wana ntango abi naza na tournage, ayaki kosala korendre ndeko na ye peut-être hommage ya suka. Après alongwa, azo akende tournage, mais kolongwa alongwaki, etiki polémique makasi. Asabote Mira Esa, avandi na matanga te, bapesi ye kiti, aboyi. Par là So ezalaki sœur na biso Sila, bato balinga baloba bango, balinga bazala bango te. Balinga bazala te. Et puis eza bongo kaka po eza Bellevue. Omoni, epai na biso balobaka losako, makili alibata basalelaka ngongo bien te. Epai na biso balobaka losako, kosana kokufa oyo banani balingaka o. Epai na biso balobaka yango. Je suis mongo et puis je suis de l'Équateur, précisément ma ya basankusu boye nde bokongo. Moni Bellevue akoma lokola makila ya ntaba, makila ya libata. Basalela yango bude te. Oyebi basalela yango bude te? Mpo nani? Makila ya libata ekangamaka te. So babomi, bakati libata motu, makila na ye esopana lokola mai. So botya na kati ya cantine to na kati ya récipient moko, efandi. Efandi bongo. So oningisi boye, eningana. Eningana yango lokola mai. Par contre ya libata, ya ntaba, ya ngombe, ya ngulu, ezalaka soki babimisi yango, batia yango place moko, ezwi kaka mopepe, ekangami, voilà. Yango bazwa yango, bakomisi yango lokola misuni, bafini fini fini, bakota na kati ya moto. À l'heure actuelle, Bellevue aza lokola makila ya libata, c'est-à-dire moto to akoma mpo aloba makambo esepelisa sœur na biso Sila, il faut afinga Bellevue, il faut acalomnier kombo ya Bellevue. Bato mosusu baocalomnier kombo ya Bellevue wana, mosusu bakutana mpe nango Sila. Kotala sœur na biso moko alobi robe alataki wana, donc nazo comprendre te. Sœur na biso moko aloba, alobaka na TV. Sœur na biso moko alobaka na TV boye, on dirait c'est comme si babengaki soki bilolo, soki nini. Bilolo, c'est qui? Miss Lolo? Bon, bakombo moko ya bagenre. Ah non, mais omoni, omoni, ça c'est ridicule. Miss Lolo aza déjà camarade ya Bellevue. Okebi ntango ozala mpe mokolo ya Bellevue. Ouais. Miss Lolo. Mais moi, nga na obengi grande sœur. Ah, aza grande sœur no quartier, hein? Ben te, grande sœur nanga quartier te. Nga nayebi nini na Miss Lolo aosala théâtre. Nga na Lemba, nakendaka kovanda epa mista nanga moko na Lemba, na kote ya Tchétché. Pa wana fondé Gabi, je sali Basti Kambala, Andi Kambala, et puis voilà, donc kovanda wana. Et puis moto ayeba nisanga na sœur Miss Lolo ezali fondé Gabi à l'époque, je crois il y a 15 ans, 20 ans passé, hein, bah 2003, 2004, quelque chose. Donc aza sœur na yo? Mais papa, moi j'ai 36 ans. Sœur a sœur en Christ te, sœur pene ya âge. Moi j'ai 36 ans. Ah. Oyo estimé Miss Lolo kozala âge 32 ans. Te, bon, omoni makambo ezobimisa makambo ebele, baâge oyo kobenga bato bamama, basœur, ezoluka baproblème. Mosusu baoboya nde ozala véridique. Naofinga te, nde naoloba. Même ndeko na nga, ntango otala ngo, ocomprendre ke ndeko azofinga te. Eloko ezosalaka ke bandeko bayaka kofinga na télé, parce que ils ont pas des arguments à pousser. Mon cher, lelo na ntongo na osala débat moko na motu moko, nayebisi ye: je fais de mon mieux, même na classe oyo na mitangisaki, naza mayele. Nakima classe te. Je dirais pas que je suis hyper intelligent, mais je suis au moins intelligent. Et je suis passé par là na baya ntiki yango. Omoni bandeko ebele baoyaka na TV, bana Bana baargument te. Parce que baleka mpe na baba ntiki te, baelimbisanga. Tika boye. Ebele baza. Ebele nde baza wana. Ebele baleka na baba ntiki te. Mosusu babengani na ekole po azalaki pede, babengani, azobebisaka baninga na mibali, babengani na ekole. Nani wana? Ebele baza kote ya sœur na biso Sila, baolobaka na makambo wana. Babengana ye na ekole mpo azalaki Je pede? connais l'histoire, je connais l'histoire. Yo ndi oza matière makasi, eh? Mais problème eza nini? Problème eza matière te. Problème eza, à chaque fois je parle, je fais des investigations. Ah. C'est ça. Avec moi, c'est à chaque fois que je parle, je fais des investigations. Tu sais, soki nalobela kombo ya Bianca, nakokende na avenir ba Bianca, na kombo ya Bianca, avandaka ndenge nini? Azalaka ndenge nini? Nakoya nango. C'est comme ça, moi je suis passé boulot naosala na leka epa Paulin Mokendi. Paulin Mokendi, ntango tosala, tozala na A pluriel na agence ya Paulin Mokendi, il nous expliquait comment okoki kokende kosala, kozwa Kozwa information. avant otourne na moto émission. Parce que okoki otourne na moto émission te soki oyebi motu te. Bosola nini? Ah te, ya solo, ah. Comprendre, c'est ça. Siko ngai Internet kaka moto nayebi ebebisi makambo. Ebele. Moto mosusu aleka ata na banchiki te, alamuki na ntongo, afungoli nani caméra, nde biso tofungoli, abandi na ye kofinga du début à la fin. Kofinga elamba, robe kutu eza ya bien te, nzuluka makolo, poussière, mida mpe kuna kofinga. Alors nga nakoki na nga mpe kofinga yo, mais manière oyo nakofingela yo, même leta ye moko so akokinga koandoluka infraction, il faut ayelanga bagros mots mpe ya bainfraction. Omoni awa ezalaki outrage par rapport à boye. Osentir leta azolinga kanga nga, mais olinga bazala na baargument okangela nga. Mais bango so bakanga bango, c'est pas mosika ya mosika te. Bango so baki bakanga bango, eza mosika te. Mosika te, pembeni pembeni wanaka bakangi ye mamo. Ah. Mpo nini? Makambo aoloba aomaîtrise te. Yango omoni bazalaka, asala émission lelo, lobi bakomoluke bakanga. Bakomoluke eh, ngai ye Parce parquet. qu'il ne sait pas parler à la télé, il ne sait pas placer ses verbes, ses mots, ses objectifs, ma conjugaison. Ayebi te, okende kaka kibuti kibuti. Yango wana bakokanga bango. Famille libota, on dirait boponanaka. Yo wana biso. Miss Lolo aza grande sœur na ngai. Ya quartier. Ya quartier nanu kutu te. Ngai nayebi epa na bango na Masina. So okoti Petro Congo, opusani mokie neti ti kote ya Betani, Don Bosco na ngambo, na ngambo kuna babe alongo akoma na Njili. Me ngai nayebi epa na bango, baa na lopango moko ya monene liboso na bango, terrasse moko ezalaka wana à l'époque. Voilà, et puis baa na lopango moko monene, eza na banzete ya manga to nzete ya manga. Comme ça j'ai connu bien, je maîtrise bien makambo ya Miss Lolo. Moi je ne peux pas passer à la télé mpona exposer sœur, parce que ngai naye tosololaka. Mais problème ezali ya soki ata na olinga na flatter Bellevie, na olinga nazala na baargument mpo Bellevie apesanga mpe valeur. Acomprendre ke ndeko Si, tia si. odéfendre nga, Ah. odéfendre nga na mwa mayele. Oyebi, ntango nalobaka ye mosuku ma Bellevie, même sœur na biso Sila pa répétaka, alobaka: "Ah bongo ya mosu, bandaka nazalaki wapi?" Akoma anda ata kolobaka mpo na ngai. Alobaka bongo? Arépétaka. Aregretaka yo koma oloba mpo na ye. Ah. Tu sais pourquoi arrêta? Mpo na nini? Parce que bato tu bakote kuna baofingaka bato lokola baofinga, baocharge Sila. Sila sikoyo Mais ye moko auti koloba: "Nalingaka bango bongo, baza baange adorable." Wana eza elobi. Même sœur na biso aleki émission lobi. Sœur na yo aleki émission Nayebi lobi, tokoma mpe alobi place wana. baza baange adorable. Te, même ye moko Sila aoloba bongo mpo Alakisa bango te ya bapoint faible to bacoté sombre na ye. Donc abombi bosoto ya ndako. Voilà, en soi ayebi ke baodéfendre ye mabe. Et puis lelo so aza attaqué, ba bato ebele, eza parce que bandeko wana baofinga. Mais soki babandaki kosala na bango kaka baanalyse, sœur na biso Sila nga azala attaqué te. Lelo aza attaqué plus, eza parce que bandeko wana baza côté na ye, baodéfendre ye na bainsulte. Mais bango, raison na bango ezalaka ke côté awa totakaka bango. Te, nayebisi yo, moni bandeko wana baya côté kuna, bango nyonso ti batalaka baémission nasalaka, bayokaka mpasi na motema. Yango moni, ata ndeko moko te aleka na TV afinganga. Yango kaka aleki na TV afinganga, Sila abengi ye, ayebisi eza mbasu ya kofinga so ya msi. Tika boye. Yango atiki. Tika boye. Ifaki aleka. Abengi, ayebisi kofingaka esu te. Est ce que omoni yango aleki deuxième fois? Banda alobaki émission wana moko, soki nafingaka, yebi Tendresse Dibinga nde azalaka ti, oyebi ndenge afonctionnaka wana, moto na ngai. Soki nafingaka, natouchaka bapoint cible. Okati Tendresse bafinganga, alinga abangani. Mais pourquoi elle le fait pas? Pourquoi elle le fait pas? Parce que Tendresse bafinga moto, asenga autorisation moto. Asengaka te. Asenga autorisation ebanda ndenge? Tendresse, nous tous toyebi ye très bien ndenge afonctionnaka, ocomprendre. Mais pourquoi asala yango epa na ngai te? Parce que ayebi ke, ah, noko wana, au-delà makambo tu, azalaka na mwa balogique ya makambo na ye mosusu na. Donc ya ndenge moko, sœur na biso Sila, jour akoréussir ya kozwa nga. Jour akoréussir. Jour akoréussir. Arécupérer yo. Arécupérer nga, nakóma na leza bakuka, bandeko ebele. Alongola bango. Et puis Mais c'est les autres promettent déjà que famille liboto kolongwa yango. Te, et puis soki ya kosala effort, azwa nga mpo bango nyonso balongwa na ozala d'accord. Tu sais pourquoi? Mpo bango nyonso balongwa mpo na yo. Ah, tika boye, baange adorable. Tu sais pourquoi? Ah. Tu sais pourquoi? Soki nakomi kuna aussi, to bato nyonso batiki ofinga nga, nake kuna, na bandi odéfendre valeur, oyebike bainsulte ezali so te. Mais eza mpasi. Bainsulte ezali. Mpo balongwa. Eza réflexion na opousse, mais ezala mpe mwa mpasi, parce que nakoki jamais okende ovanda place oyo naza na ya kolia, naza bien, na kotambola na bavoiture, na baparfum, makambo tu pepele, mais na olala kimia te. Kimia te, cela veut dire? Mais oui, parce que ntango bato baofinga, bato bazwaka baretour. Tokota mama na likambo ya sœur na yo na sortie médiatique na yo, toloba. Sœur na nga nani? Nga na boyaka kotanga bakombo bato. Omoni, moto mosusu otangi nkombo na ye. Kotanga kombo moto eza infraction te. Te, bango bamona, c'est comme si ye akomi star makasi. Nga na star na avandeli nga analyse, mais parce que eza na internet, yango tolobi. Kotala, koloba ke ye te, Bellevie moto abengaki ye te. Bellevie, mbongo oyo ekomisaki Lubumbashi eza Bellevie te, eza mbongo ya mama Olive. Ah, okay. Omoteke azodénigre, moteke azodénigre sœur na ye. Et puis kobakisa mpe lisusu ke tozala biso baprès près ya baage moko. Baprès près, ouais. Ya na sikoyo, je crois kozala na 51 ans. 51 ans? Ouais. Wana, wana age abale to age pena ya? Top parce qu'on a 53 ans. Ah. Ah. Mama Top na ya na bana différence, je crois, ya 2 ans. Eh, ma Top amokolo ya na sikoyo kozala soit 51 ans, soit 52 ans. En tout cas, tozalaki na tournage moko récemment, tojoine bafilm moko. Top abengi ye leki nanga Therese, ayaka, ayebisi Top, abi e Top, yo benganga leki no Therese, nga noka toka na différence so ya une année, so ya 2 ans. Limoni kute, petite sœur na nga na otokufa na akufa, azali so na 48, so 49 ans. Petite sœur na akufa, azali na 49 ans, voilà. Donc 49 ans, ya na sûrement phase entre 51 to 52. Voilà, ezalaki débat moko bongo. Mais na revenir na sujet, parce que aza sœur moko boye napesaki mwa baestime ebele. Oyebi Cobetox na biso. Oui. Oyebi, ntango moto akomi konourrir cerveau na ye na baantivaleur, moto akomi penepene akokufa. Ah, tika boye. Kote kuna, attention, ça va. Moto akomi konourrir cerveau na ye na baantivaleur. Eloko nayebisa, oyebi, moto so akomi konourrir cerveau na ye na baantivaleur, moto akomi kokufa. Oyebi poani nalobi bongo? Olobi bongo poani? Bomoto ya moto epermetaka motu te asala mabe et puis aza conscient ou consciente ke na osala mabe. Bomoto ya moto. Bomoto ya moto. C'est-à-dire, omoni nde toza To na bomoto na biso, na kibomoto na biso, nayebi ke so naleki na TV, nafinga sœur na nga Theresia, nafinga sœur na nga Sila, nafinga sœur na nga Bellevie, nafinga frère na nga Bobo Manoka, nafinga Constant Omar, nafinga bandeko na nga wana, seke na kibomoto na nga ya lisusu te. Ya lisusu te. Parce que conscience na nga nayebi ke na osala mabe. Mais pourquoi je le fais? Osalama mpona nini? Voilà. Eya sikoyo yango na biso na babi, nakomi konourrir cerveau na nga na baanti-valeur, c'est-à-dire nazwi makambo oyo ezanga ntina, na tieke eya normal. Makambo oyo eza normal te, nga na tieke makambo oyo eza normal te, oyo bato bamona eya normal te, nga nayebi mpe eya normal te, mais nakomisi yango normal. Donc réponse no yango wana. Yoka, na yebiso sikoyo. Oyebi ya na akozala peut-être grande sœur ya Sila. Ah. Si Sila babi aza na 48 ans, Sila babi aza na 48 ans, akozala peut-être grande sœur ya Sila, aza grande sœur ya Bellevie. Mais badifférence ya mingi te. Eza problème te, eza problème te. Ata ya jour moko, eza grand frère to grande sœur. Soki akoleka na TV mpo aloba, nayebisaka bino ntango nga naponaka camp oyo, bokondanaka nga ti lelo. Omoni nde baponi bacamp, eza, je le trouve un peu ridicule, bapropos wana. Makambo oyo tere, makambo oyo Sila osala lelo, makambo oyo Bellevie osala lelo, Thérèse aussi peut le faire, pouvait aussi le faire. Thérèse na Congo aza marque na théâtre na biso. Thérèse a marque. Comprendre, elle pouvait aussi le faire kaka na mbongo mama Olive te. Je connais bien la sœur. Mobali na ye akufi, atikela ye palin ti ateki yango. Même mbongo ya palin na ye moko ya vie privée, alimbisanga, même mbongo ya palin na ye moko, soki azwaki ye moso ata 15 000 to 20 000 $, abi oyo natia yango na production ya théâtre, série wana, on ne pourrait pas non plus parler de Sila et de Bellevie aujourd'hui. Okomona, batika, batika bato baolobela Sila, bato baolobela Bela, balobela bango. Ye azala au milieu du village. Te, mais ya poni, ya poni ka ndenge yo mpo poni. Non, nga aza comédien te. Yo oza so comédien te? Nga azala comédien te, ça date. Ah. Nga azala comédien te, mon cher. Nalongwa comédien kala, ba 5 ans yango. Mais oui. Donc oboye, olongoli no mpena nzakumba wana. Nalongwa comédie. En fait, balongwaka te, bapemaka. Me nga napema mwa temps molai. Ça fait presque 4, 5 mois, 5 ans yango oyo nazalaka vraiment na scène actif te, quoi. Natika na nga vraiment kopona camp ya kozala na nga ta kote ya Bobo, asala mosala na ye malamu. Nga na camp te, napona camp te, na okumisa nde bavaleur, bavaleur. Et puis eloko esalaka nga nalinga Bellevie eza nini? Eza nini? Loba, tokomi na suka. Bellevie ezali, omoni ndeko na biso ya mwasi oyo asala clip na Fally, aza actrice ya Sila, ya Sila. Bellevie, soki Sila alingi, soki ainterdire bango te, Bellevie akomona: ah, film wana, qualité nene, naosepela nango, na naposa ye na film ezoya, baotya ye atourne. Soki ainterdire bango te? Soki ainterdire bango te, malheureusement. Donc apekisaka? Apekisaka bango. Ah, tika boye. Akobenga. Mais acteur, actrice azalaka libre. Akobenga jeune moko boye, nayebi no elongi neti bino, oyoka kombo Gasbi. Gasbi, soki Bellevie amoni: ah, Gasbi aojoue bien, soki natie ye na Jérémie to na Raïs to na Fendi, jeune na bango ekende bien. Gasbi, yaka na okota awa sans rancune. Pour moi, na omona aobakisa, azomélange couleur, couleur ya culture. Ya culture na biso. L'essentiel ezali basilisi yango na bacommunauté congolaise. Bazwi yango, batia yango peut-être na Maboki TV, eki otekama libanda ya mboka mpo erevaloriser culture na biso. Papa, lelo oyo on a des Ronel na scène. Aujourd'hui on a des jeunes frères na nga oyo. Grâce Luzolo. Grâce Luzolo. Lelo aoteka figure na ye na Nigeria. Mais eza parmi bachaîne oyo ebimisi Grâce Luzolo. Chaîne ya Bellevue ebimisi baacteur na bajeune. Ah, wana mpena, oui. Ocomprendre? Eloko ngai esalaka nalinga sikoyo Bellevue yango wana, c'est-à-dire azalaka nano apporte na baconflit te. Aluka azwaka bacouleur ya Ya bajeu d'acteur. Amélange nanu po epesa meilleur. Après, so biso totikala na se, toswala l'essentiel. Nga natomboli nanu culture. Eloko nalingaka yango wana. Par contre, sœur na nga Sila, soki kaka moto azwaka kuna Lokwa maa Milo ajoua kuna deux fois. Ah, mikolo baobenga ye te. Bellevue ayeba te baobengi te, mikolo abenge ya Milo, toza na rôle moko to yo faut jouer. Aya jouer premier film, deuxième film, troisième film. Kuna na liste na bango ya casting batie tia Milo croix. Tika boye, balongoli ye. Batie Milo croix. Soki mutu mosusu aye koto ajoue koto, Mama Top ajoue kota Bellevue, tia Mama Top croix. Ye alobaka bongo, tia Mama Top croix, batie Mama Top croix. Ah, bacontinue tournage moko, tia Moseka croix, batie Moseka croix to avance. Tika boye. Ntango otiaka baninga croix, eya mabe te, eza théâtre na yo, yo olingi ezala nde ezala. Eza bien ntango otie couleur ya Top, couleur ya Moseka, Moseka, couleur ya Kalunga, Milo, couleur ya Milo, couleur ya Serge Niembo. Ozwi bacouleur wana, otie yango croix. Akoyebi ke ti lelo toza na mondori te na théâtre. Si si. Oyebi. Osoulever eloko moko eza ti bien. Lelo tozwi na mondori na théâtre. Ata baya Dadi Kambala. Tozwi bango nano. Tozwi bango te. Okomona or bacouleur wana oyo otieki, faut batya bango croix. Ya mabe te. Lobi malembe malembe, succès ezalaka elamba ndumba, mwasi ya ndumba. Succès eza mwasi ya ndumba. Omoni nde eza boye, succès oyo aza ndumba. Succès oyo Aponaka na ye motu te. Nayebi so succès aza ndumba, nayebi so aza infidèle ya degré ya suka. Naokamwa ndeni succès azalaki bien na Nata Kaza, kaka boye baboyani kaka boye. Bo moto ya liboso ketanga kaka na Nata Kaza. Te, naopesa kaka exemple esepelisa. Esepelisa. Voilà, ndenge aloba nde esepelisa. Succès azalaki bien na esepelisa, bakabwani kaka boye. Succès azalaki bien na Top Max, Top, Top, Top Vision. Top Vision. Nayebi so bakabwanaka be. Natunaka alongo si succès yango aza infidèle, azolukaka nini? Omoni nde lelo aza epai ya sœur na biso Sila, ndenge aza epai sœur na biso Bellevue. Papa, nayebi so niveau ya kindumba aza nango, aoluka de aotalaka de ya mobali oyo ya kokende. Soki azwi ka mobali oyo akokende, nayebi so ndenge akokima rapide, epa akimaka rapide. Mo ntango akima, akei, succès akei. Totikali sikoyo na bamama Top na bato oyo otiaki faut baza na rankine. Totikali sikoyo na bango, bino tous sikoyo. Bokoma otala. Eloko tonolia table moko na succès. Succès atelemi, akei, atiki bino sikoyo, bwanda olia sikoyo, bokoma otala na sikoyo. Mama Top atali Teresa, Teresa aye kotala, alongoli elongi koto batie koto mpe Milo. Ntango atala Sila, Sila bamonika Milo na Teresa, bate ye bakomonika atelema na kende kotelema, akende na selingo olakisa chaîne. Elali. Ekufi, esili. Tokomoka na sikoyo soki apesa na mbote. Voilà. Passer à la télé ya mabe te, kosala sortie médiatique ya mabe te, mais sala yango d'une manière éloquente en fait, d'une manière oyo ekolese moto te. Moto tu azala à l'aise, ayebake: ah, en tout cas jusque là ngai na bandeko na nga to okende bien. Voilà. C'est ça. Bo bajouaka kuna ti, ajouaka mpe koto. Omar ajouaka kuna, ajouaka mpe koto. Est ce que les omona biloko wana sœur na biso Sila binisa bato? Deja omona bo baobina? Non te. Aobina te. Mpo nini babinisaka te? Et puis ndenge ozoba bozondire oyo otinda babinise. Te te, yo omona Omar atelemi, baobinisa ye. Eza kwa Jean Pierre Bemba nde aboyaki danse avi na biso Fayulu. Te, yango na biso. Est ce que omoni déjà place baobinisa baacteur, babinisi ya bongo na Omar, Pierrot? Je sais pas, moi. Parce que bao babinaka, cela veut dire kija lelo. Bah, je dirais pas kija lelo, je dirais il faut totiaka toza kote oyo, toflatter ye, tokumisa ye mpo amonaka toza na ye bien. Même bango moko sikoyo na part na bango mpe, ntango baosala makambo wana, baobinaka bongo, baoloba mpe ke awa nakoki otonga mpe mams pembeni na ya Cobetox te, mpo Cobetox akotrahir nga mpe. Donc okoma otonga na motema yo moko na conscience na Omotonga na motema. Po oyeba deya na revesa face kote oyo nazonga kuna, esimba. Esimba te. Or Bellevue ana problème motu te. Voilà, merci beaucoup en tout cas. J'espère que topengwi te. Eza mwa Topengwi pasi. te. Tozalaki na chouchou ya famille libota. Eza mwa pasi. Mais koloba na ye boye, aza na souci makasi ya cinéma na biso. Moi, cinéma na Si, biso, si. Baconflit eza nango na ntina te. So bana bata poto répondre na bata poto, balobaka ke biso na bino na babianka nde tolukaka ba deux sœurs wana bazala na baproblème. Non, non, au départ problème ezalaka te. Au départ problème ezalaki concurrence loyale. Au départ. Lelo eza so loyal te. Te, lelo eza loyal te. Lelo ekóma ya Bato baofinga moto na nkombo na yo, bato baofinga to sœur na biso Mida, Esede Panama, Lekechu, Mura. Obi yo otanga no mpena, oza véridique, otanga no mpena bakombo à l'aise. Tranquille, tranquille, nanga mpoma motu te. Le vin est tiré, il faut le boire. Voilà, nata na mpoma motu te. Lekechu, Mura, bamisusu nabosani bakombo na bango, Faché, Zuma, bato wana ntangi eza bato bafingaka na TV. Sikoyo sœur na biso Mams Pomba Scène, nini ezangaka soki avengi? Oyebi nga dernièrement asisa na makambo ndoloba. Nini ezangaka soki amoni moto afingi na nkombo na ye? Ezalaki Mura, acompose numéro ya Mura mpo aza nango. Mura, oyebi place touta na Bellevue te. Donc soki ofinga, finga. Soki ofinga, kolobela soki omonanga te. Te Mams, omoni Mura, yokanga na oloba no s'il te plaît. Soki oza wana mpona kofinga Bellevue, atanga na osepela te. Place touta, yo yebi. Ocomprendre, Mura? Sala baanalyse ya film na biso ya les Abakouk, point barre. Ok Mams, nayoki, merci beaucoup, bonne soirée mon cher, nalingi yo mingi. Mura, continue lisusu. Ndenge la patronne na Bellevue asalaki mpa Manike, Manike aya koloba ngo na TV ke babengi ye, bapekisi atika koloba. Mais atika kofinga na nkombo na nafingaka te. Une fois tokutana nango na soirée ya une année. Ya une année ya restaurant. Nga azalaki na nga de passage, nauti bamakambo na nga, nazali na voiture, namoni bavoiture etondi yani ebele na bi oh oh, nini eleka ere na kiti, bayebisi nga babi: "Oh, lelo une année ya restaurant." Ya restaurant. Oh, en tout cas il faut nakota. Nakoti, mare tout azalaki mpe surpris, Bela azalaki surpris, ayebisi nga: "Ah Yams, boni?" Tosololi. Na suka naki nalaki, nayebisi star nga nakei, ayebisi nga: "Yams, botika makambo wana ko, botika makambo wana." Sikoyo yo ofingaka te? Ayebisi nga: "Botika makambo wana, esala kitoko te, botika koloba makambo wana." Pour la première fois nakutana na ye depuis na banda koloba komoni na te. Ayebisi nga: "Botika makambo wana, esala kitoko te, ekoti na barancune ya bato moko boye oyo apres makambo olobi, ozanga peut-être moyen oréparer na moto wana. Botika makambo." Esaleli nga mosoni. Nayebisi ye: "Nayoki." Nabimi na nga, na démarre kala, nake na nga. Mais nafingaka te. Soki Bellevue aza na posa ya nga natika koloba makambo oyo, mais nafingaka te. Combien plus forte raison ke Sila, moto ayebi ke bato bafingaka baza na télévision. Baza identifié, malgré babi ebele akokogérer bango te, aloba bongo. Non, bato bafingaka nde ya okokogérer bango te. Bato nyonso batalaka bafilm na ye wana bafingaka te. Les Abakuku baza na bango bafanatiques oyo bazali batalaka na bango film, aclique ntango notification ekoti, atali na ye film esili, atie commentaire. Bato bafingaka. Bato bafingaka baza identifié, nayebi biso na ntangi bakombo na bango: Lekechu, Mura, Faché, Zuma, Mida, Ese de Panama. Mwa ebele ebele kaka, et les autres. Non, siso nayebi. Et les autres. Fivette. Ah bon? Fivette bazala les Abakuku epi ye bafingaka. Oh, ye azali famille libota. Non, non, afingaka na totala eloko nde moko azofinga sœur na biso moko Demeure, aofinga ye na ye na Leke. Oh là là. Bref, baza na site, rien n'empêche ya sœur na biso Sila abenga bango, parce que ntango ye abandaka na Bellevue, ntango Bellevue aobengi Pomba Scène, ntango Bellevue aozwa mbongo ya 5 film, 5000 $, apesi Sila, komelanga 5 film, bakotiselanga na scène. Omoni bilo mosusu okoya koluka, tonton Yams, bilo mosusu okoya koluka oyo apesa mbongo ya combien? S'il te plaît, ntango Bellevue abimisi 5000 $, apesi Sila, Sila aloba yango na video, ezali moto apesaka mbongo ya 5 film leya yo deja ozwi ya yo. Sila moto aloba yango, ntango bapesi yo 5000 $ po okoma biso 5 film, oyela biso ba Ese de Panama, Bamida, Bafivete, Balekechu, bana wana nyonso, bref, na bandeko na nga basi wana nyonso, baexcuse nga parce que nabengi bango bana wana. Bref, bandeko na biso wana nyonso bazala te. Ntango Sila nde kobenga Bellevue na 3 heures du matin: "Ndeko nanga, nini olali? Nakozwa na 200 $ mo epano nasala elongo lobi na ntongo." Wana na ndo abenga ngo? Te, napesi exemple. Ntango Bellevue anda obenga ndeko na ye to grande sœur na ye Sila, marege lelo ekóma lipaku, grande sœur nanga Pomba Scène, ndenge nini? Ah, nasepeli ya film ya ndo atuka ndenge ojoue, nasepeli ya makasi. Est ce que bandeko wana bazali bazali ye te? Moto ayebi mpasi wana na douleur ya kibondeko wana eyaka Bellevue na Sila. Donc Sila Aza na effort ya kosala. Motu pasi. Sila ana effort ya kosala, ana devoir ya kosala ya kopekisa bandeko bafingaka ndeko na ye. Polémique ya normal, polémique ya nango normal, mais kokóma na niveau ya kofinga papa Belvi, akabela bato ba 200 $, ba 500 $, ba 1300 $ ya ndeko na yo te. Afuteli yo makala mpo asomba mafuta to glycérine oyo ekotya loposo ya nzoto na ye couleur ya bien. Esenga combien de minutes? Miniature ekomi tia lokolo. Mpo ya koya koleka koloba ke makolo poussière, tondimi Belvi ya makolo poussière. En tout cas, moi, je refuse pas, j'accepte. Ondimi yango? Te, tondimi Belvi ya makolo poussière, mais makolo poussière aparena bato ba makolo kitoko. Tika likambo aparena jo. Tonton Yams, pardon, tokomi na suka. Voilà. Tokomi na suka. Pesa mona yo bato bako retenir na passage na yo na émission na nga Loba Vérité. En tout cas, bato tu bakobeta mabaku, vous avez dit au départ, balimbisa. Te, mais franchement, omoni ochoquer bato ebele. Émission oyo eza na bachoc ebele, émission. Au départ, je l'ai dit, en tout cas, problème na ngai ezali na finga nde motu te. En tout cas, eza éducation na nga te. Je peux pas passer à la télé mpona finga motu. Soki moto oyo nyonso ase sentir te nalobi na ye mabe, na retire yango. En tout cas, moto to amoniki nga na fingi ye, je le retire. Toza kaka bato, nzoto ya botao. Ah, je le retire. En tout cas, c'est ça fait pas partie de moi, insulter quelqu'un à la télé. En tout cas, eza l'argent sale, je ne peux pas manger. Oh, eza ah titre film te, l'argent sale? Si, tout à l'heure ndenge nalobela yango, bandeko tu baconsommer film wana. L'argent sale. Tu sais, omoni bandeko na biso. Je crois bien, quatrième épisode, c'est koti 16h, dans 2 minutes, 16h 30 ezokota. Neti bamida baolia mbongo mabe. Ah, mais ozoba bongo, ese dépend na mauto voyager mpe nasali voyage moko akende ose divertir. Yango nayebi yo, bandeko na biso bamida baese dépendama, baolia ba l'argent sale. Tu sais quand ekoma ba l'argent sale? Ntango nini? Eza quand tu prends la vie privée d'autrui, tu le mets à la télé et tu le décortiques, épisode 1, épisode 2, épisode 3. Vie ya moto moko ekotisi ye yo 3000 $ na telefone na yo. Vie ya moto moko. Donc okotisi mbongo na mafinga ya moto, ozofinga moto. Mafinga wana, kofinga ya lisumu. Ya kofinga ya lisumu. Soki yo ntango ofinga, ozwela yango mbongo, eyade ozwa mbongo ya lisumu. L'argent sale. Ntango ozwa mbongo ya lisumu, okende oliesa yango bana, oliesa yango bandeko, oliesa yango libota. Donc tu fais manger ta famille, tu nourris ta famille avec l'argent sale. Ouais, bah. Voilà, bambote na yo quand même. En tout cas, merci beaucoup. Pour moi, j'ai dédié cette émission à mon ami baron de la ville et puis Mokili Mbongo depuis Sud-Afrique, depuis Afrique du Sud, je te salue. Je te dédie aussi cette émission. J'ai dédié cette émission à toute la famille et à toute la communauté congolaise, particulièrement aux familles Libota. Famille Libota, en tout cas, je vous dédie cette émission. Bozwa bapartie oyo fo moto na moto azala récupéré, bokatela bango, otindeli moto na moto partie na ye. Ah. Je sais que moto na moto fo ase retrouver. Moto na moto azwa sort na ye. Si, parce que awa natengi bakoma bato ebele, napesi mpe baargument na bango. Donc moto na moto nde bosalaka. Mais obike réplique ekoya. Non, c'est pratiquement barépliquer. Non, nayebisaki yo na ebandeli, c'est pratiquement impossible. D'accord, tokotala kaka, tokomeka kotala. Ezala te. Bokata bapartie ndambo ndambo ndambo, botindela moto oyo oyo aza touché na problème oyo na touché ka na ye. Ozwi yango, botindeli ye, soki akomona mabe. L'essentiel eza j'étais véridique. Voilà. Moi, je me suis libéré, quoi. Voilà. Merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso Loba Vérité. Bosanti mpenza ke émission Loba Vérité ya lelo ezalaki mpenza vérité vérité. Omoni lelo babiso oyo ti lelo bacasier judiciaire balobaka bongo. Ti lelo nakota ata susi ati moko te na makambo ya télévision oyo. Tolukaka toloba makambo moko eza malamu. Ntango tozolobela basere na biso, toyaka kofingela bango bato te. Famille Libota Momba, merci beaucoup. Mama Ani Malonga depuis Montréal, mama Mapasa, mama na Élysée Lombula, Davina Lombula, David Lombula, et puis sans oublier Niclette Douma na kati ya famille Libota, mama Fifi Makuta, famille Libota toujours. Et Judith Mboyo, mwana Popi ya Jobourg depuis Afrique du Sud. Yo oza no Warriors, mais olandaka bafilm ya basere na biso nyonso tout. Merci beaucoup, merci beaucoup. Adrice ya motomètre be bazibeba naoki yaya aza na Kinshasa. Mpo nalobaka chaque fois ke aza likofi na ngai, nabombaka na mokongo. Voilà, aza na Kinshasa, mwana Londres, ayaka Kinshasa mwa 2 ans, 3 ans. Yo e mboka nokomi ona komozonga mboka na biso. Mboka na bino eza awa, ekomi su poto mboka na bino. Voilà, merci beaucoup na Jubek Lai, là où repose le cœur du chef, actrice comédienne oyo azalaka mpenza très doux. Bianca Zanga, mwana suka famille Libota, Jemima Ibe, le gros bébé de la presse, Candy, Prince Luamba, noko ya famille Libota, leo namoni Tadi te. Tadi, normalement, il fait tout tourner baki makambo ya pasteur na biso Kizamina. Tout à l'heure, donc toujours l'information moko kuna ke ba humilier ba journaliste ya internet parce que Oh là là. Akoki oyamba ba journaliste ya internet te, vomi ba journaliste ya télévision. Et pas de problème. Télévision wapi? Oyo ya 3 mois impayé. Télévision oyo ya Oyo ya 3 mois impayé kaka oyo. Na TV na biso. Bango nde baza na impact makasi ndenge nayoki. Je confirme pas. Na ete zano na télé claire, baos bakomo bazwi débat ya Fally na Ferre, bamemi yango na bosolo na politique. Bino bolobaka internet, yo kasi eloko wana ezani eza internet te. Donc eza mpasi mingi, voilà. Place baopesa bino susu, place baoservir bino su respecte, botelema avant humiliation ekota. Voilà. C'est ça, c'est Merci beaucoup. Bon, continuez à s'abonner à la chaîne Amino Canal JM Télévision. Bon, partager aujourd'hui vidéo na WhatsApp, na Facebook, pesa moninga. Tika égoïsme. Très bien. Kabwela moninga po ayo camarade ni balobi. Émission est vraiment riche. Mais sauf que na Te wana mutu nanga na ndenge babosa na tendresse te. Te wana mutu nanga. Ah, et après un moment, ils arrivent moment ba délire les gars na. Oyebi ke tobanda émission na mabondeli. Bona ça dit. Tosilisi. Tonton Yams, tosilisi. Voilà, bye bye. To se retrouver na émission ya sika. Bye bye. Prochainement, au revoir. Na émission oyo.